Mbote mingi na bino bandeko bazwi libaku ya kolanda tindika tindika na epai oyo bozwami na bomesano. Ngai wa bino Ange Kashila naza na mpo akopesa bino basango na ndenge esengeli mpe na ngonga oyo bozelaka, kasi nayebi ebele bakozela na ngonga oyo babandaki kozela Eddy Kapend. Bandeko ebele bazelaki pamba te bayebaki ke azali na ye deja innocent, ayebi na ye te likambo ya Kabila. Cope wana eza pa bato misusu balatisa ye nde kolatisa, kasi lelo mpenza tokopesa longonya na tata ekolo na ndenge nini abimisi Eddy Kapend. Tokobeta susu masolo ya école de guerre oyo ezala te na Congo. Bon, nayebi te soki na bisika mosusu ezali na Afrika, kasi ezala te na mboka na biso. Tomonaki meeting aérienne esalamaki, kasi mokolo elekaki ya mardi, tata ekolo akendaki bongo kofungola nzela ete bandeko bakende kotanga lolenge nini babundaka. Tokobeta susu lisolo ya Union sacrée, lolenge nini FCC sopani na kati ya Union sacrée. Masolo ya saut de mouton, bachauffeur bayebi lolenge nini ya kosalela saut de mouton te. Roger Lumbala akangami, nani akangisi ye? Kasi nde kozala kati ya masolo na biso. Tobandi bongo na ndeko Eddy Kapend, longona na tata ekolo mpenza akati likambo na ndenge esengeli akatela yango, mpo tata ngani awumeli ye, asali mpenza mikolo ebele, asali 20 ans bataka ata likambo na ye te. Baloba aboma, kasi bilembo ezalaka te po elakisa ete Eddy Kapend mpe asimbaka monduki abomaka Mzee Laurent Désiré Kabila. Balobaka bakolandela, bakolandela, bakolandela. Lokola ye ayebaka lolenge nini bato babongisaka mayele mabe ya koboma Mzee Laurent Désiré Kabila, ye ayebi ndenge nini ayokaka nde bazwaka ye, bake kotia ye, kobomba ye, bakondane ya moko akufa na ye. Soki akokufa pamba te, soki abimi akobimisa bosolo. Ye abandaki mpenza kosalela mboka mpe azalaki mpenza moto oyo azalaki na posa mpenza ya kobunda to ya kosalela mboka na biso. Longonya na tata ekolo abimisi mpenza Eddy Kapend. Kasi mwa mbela na biso ekozala nini? Eddy Kapend babombi ye mikolo ebele, balingaki te abima libanda. Lelo oyo Eddy Kapend abimi libanda, ekozala mpenza bitumba lisusu ekomata. Bakoluka baluka baboma ye, basala ye soki eloko nini bakoki kosala ye, pamba te basi babandi kosala makopa mpo na Eddy Kapend. Na yango wana tokosenga na tata ekolo, asali likanisi ya malamu, asali mpenza na ndenge esengeli, kasi ameka mpenza kotia mpenza bokengi to kopesa kotiele sécurité makasi mpo ete abika mpenza na kimia elongo na libota na ye mobimba. Ezosala biso bobangi. Procès ya Kamerhe, tomonaki bajuge nde bakufaki. Docteur akende akobimisa bosolo ete ezalaki poison, juge yani akufaki, balandi na docteur wana babomaki ye. Toyebi ndenge nini bandeko na biso ya mitema mabe, ndenge nini batambolaka na makambo na bango oyo bamesana koboma Kongo, oyo bamesana koyiba Kongo, kopiller Kongo, koboma bayimboka, kovioler bandeko na biso, lolenge nini batambolaka na motema mabe na bango. Kasi na yango wana tokosenga na tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi, bakisela bango bamampinga mpo akokengela, bakisa mapinga mpo akokengela ndeko Eddy Kapend. Awumeli kuna pamba te, bazalaki na posa kufa kuna. Lokola yo obimisi bosolo, ekobima, bombela biso ye. Toza na posa bosolo wana, toyeba moto obomi moto. Yo mpe fo kufa na mbeli. Yo ntango okoboma na mbeli, oyebi teke mbeli eswaka, yo mpe okoyoka ndenge eswaka. Tosilisi likambo ya ndeko Eddy Kapend, tokoti likambo ya école de guerre. Tokopesa mpenza lisusu longonya na tata ekolo okobunda na bandeko ya FCC, kasi na makanisi ya kotonga mboka, na makanisi ya kopusa mpenza mboka ekende na ndenge esengeli. Tobandaki kobimisa kaka bandeko na biso, kofuta misolo ebele, kofuta avion, bakende mpenza koyekola lolenge nini babundaka na guerre. Ntango togangaka biso nyonso aye, olakaki biso soki yo ozwi bokonzi okosilisela biso bitumba na Est. Bitumba, ntango tolobaka bitumba ezalaka kitoko, kasi batia yo ta na Est, otala ngo ata na kamera, okoka mposa komata avion okendaka Est te, mpo eloko elekaka kuna nayebi te. Baye oyo bakenda kuna nde bayebi eloko ngai na koloba. Kasi soki tolobi totia mpe mayele na biso mpona kobundela to kobundisa binemi oyo babundisaka biso, oyo balaka na makanisi be ya koyiba, ya kovioler, ya koboma bandeko na biso, so tolobi totia mpe makanisi mpo ya kobundela ekolo yango, tokozala mpenza na babundi te. Toza na bango mpe te. Bazalaka ntango Mobutu azalaka nde azalaka mpenza na bosenga to azalaka na posa ya kozwa bayimboka, kotinda bango na baécole de guerre oyo ezalaki libanda epai ya bapaya. Tobandaki kokende na baEgypte, tobandaki kokende na Russie, esika ye babandaki mpenza koformer bapapa na biso wana. Bamisusu basi bakoma bakoko, pamba te na nsima Mobutu moto asala yango azala te. Mpo bato bazalaka na mposa ya kopiller Congo, ya koteka Congo, lokola bazwaka deja makanisi ya kokabola deja baterritoire ebele, bayibaka yango ndambu ndambu, oyebaka te. Lokola Kongo eza monene, bakati, ekomi na baboye, ekomi na baboye, bazalaki da na makanisi ya koyibayiba. Donc aza na likanisi te ke atinda bayi mboka bayekola ndenge nini ya kobunda mpo ya kobatela mboka. Moto wana azalaki te na ese. Eza likambo ya maseki te, eza likambo ya baje te. Moto nyonso ayaka, atiaka liso to motema na ye na Est mpona koyiba. Kasi mpona kolonga Est wana, faut tozwa bana mboka, faut ozwa moyi mboka oyo aza na souci ya mboka, aza na posa kobundela mboka, nde kotia ye asimbi, ayebi mpe ndenge nini babundaka. Okolokota mwana moko, toyebisi kaka babetaka monduki boye, kende sala boye. Olakisi ye te ndenge nini bakimaka yango, olakisi ye te ndenge nini babetaka boye. Soki bolakisi bango te, bakokoka kosilisa yango te. Nde ozomona bandeko na biso basili ebele na Est, baza mpenza bainnocent na makambo etali mpenza kobunda, pamba te bayekoli yango te. Alakisi ye kaka ndenge babundaka, babetaka monduki, esili. Mpo kocuba mbeli, moto nyonso ayebi ndenge soki ocubi boye ebomaka. Mais kolakisa oyo ya bibundeli mpenza, oyo ya etumba ya mboka, bandeko na basoda na biso oyo ya mikolo oyo bayebaki te. Kaka na eleko oyo Mobutu atikaka batata na pasi bakola, toza lisusu na bato misusu te. Tata ekolo alakisaki biso lolenge nini asololi na bandeko na biso ya pembeni, Bangolais. Soki tokomi na eleko moko, bakoki kopesa biso baavion to biso tokoki kopesa bango eloko boye mpo ete tosala yango eloko songolo mpaka. Tomonaki meeting aérienne esalamaki, etambolaki. Kasi soki ya likolo ekotambola, na se babundi baza te, banani nde bakobunda? Longonya na tata ekolo, apesi likanisi. Biso tolingi boye, kasi likanisi oyo opesi ndingisa, bayimboka batanga lolenge nini ya kobundela mboka na bango, lolenge nini kokóma mpenza mampinga mpo ya kobundela mboka na yo. Batanga, ekóma esala misato, 4 mikolo misato, 4 te, ekatani. Toza na posa likanisi oyo ofongole biso, posa wana kolakisa biso lolenge nini ya kobatela mboka, ya kobundela mboka, ekóma mpenza na suka. Olakisa bango posa ya mosala wana, opesa bango posa ya kobatela mboka, opesa bango posa ya kozala mampinga, pamba te biso mpenza tomonaka yango eloko te. Tozwa bango, totia bango na nsima. Soki okei na ndako moko songolo, papa moko azozela bokilo, ayebi ke bokilo wana aza soda, kolinga mwana na ye abala ye te, pamba te tozwa mosala wana, tokomisa yango bapapier oyo totiaka na WC. Topesa bango kiti te, topesa bango bibonga na bitoko, bafanda na se. Kasi lelo oyo topesi bango kiti, tozosenga mpifo oyo opesi bango, luka lisusu na bokasi na yo, tata ekolo, pamba te biso tokosenga yo, yo nde oza na posa ya kosunga Kongo mpe olakaki bayimboka ete kosilisa etumba na Est. Tomoni deja mwa makanisi to mayele wana ekomi koya, pamba te kosilisa etumba na Est eza likambo moko ya maseki te. Olokoti kaka bilenge misato, minei, mitano, bokende kobunda na Est, bayebi ndenge nini babundaka te. Akenda na guerre, amona kutu guerre pa esalama te, pai bitumba esalama amona te. Kasi balakisi ndenge nini ya kobeta monduki, akei kaka boye, yango omona bandeko bakokufa. Topesi mpenza longonya na tata ya ekolo. Kasi tokobeta lisusu lisolo ya Union sacrée. Bandeko bazolela, balobi Union sacrée wana eza nango kaka masolo ya Kabila na Tshisekedi. Mpona nini FCC mobimba esopani ya ndimi bango? Mpona nini? Kasi ndeko, nakoyebisa bino, Kabila mwana yaka na mutu te, akutaka Barwandais. Tata asi amema, tata na ye amemaka Barwandais oyo bakóma bagénéraux. Ye tata na ye mutu amema bango, ndenge basinyaka baaccord na bango. Kabila mwana ya na eloko te, akutaka batata oyo basala na Mobutu, nde azwa bango, akotia bango na idéologie ya koyiba, bakóma mpe koyiba lokola ye. Soki Tshisekedi ayeli biso bato wana, bokɔta na idéologie ya kosalela mboka, likanisi deja ya kolongola Barwandais, ndenge alongoli bango, alongoli Barwandais na armée na biso, tobeteli ye maboko. Rwandais akoki kodiriger aéroport na biso te. Biso na Rwanda tokopesa balwa mokolo nini? Union sacrée, soki moto aye na likanisi ya koyiba biso, tokotumba ye. Moto soki aye na likanisi ya koboma biso, tokotumba ye. Totumba Barwandais, tosengaka te Mzee apesa biso ndingisa totumba Barwandais. Kasi na mikolo oyo, mayele oyo bayimboka tokanda baza nango eza ya kotika batata wana bakota mpo basalela biso bapotopoto basala na Kabila te. Ntango ozoya na Union sacrée, eza lisanga esantu te. Lisanga esantu tosali yango. mpo ete toluka ndenge tobongola makambo, topusa to totambusa mboka, tomeka kokela mpe mibeko, tomeka mpe kokela mpe misala lokola ba entreprise. Egal awa esali na Kabila eyibi misolo ya leta nyonso, ekomi na tango ya Tshisekedi mpo bafuta ba mpako ya leta bafutaka te. Balobi bakangi yango mpo na regime ya liboso babandaki kosala bango mbutu mbutu te, oyo bazodera bazotungisa bino na nini? Ba chauffeur nyonso basalaka ba transport bafutaka ba mpo ntango bafutaka te tomonaka makambo basalaka bango te. Egal ekende kofuta mbongo ya leta te mpo ya misolo ya leta te mpo yango eza nini? Egal wana moto esala ete ba compagnie ebele ekufa na mboka nini osi omona kaka compagnie moko ekoki koteka Thomson Mpiodi, kaka compagnie moko ekoki kopesa biso semoule na mboka nini osi bomona leta azalaka na eloko te nyonso oyo Mobutu atika Kabila mwana kunda nyonso oyo Mobutu atika Kabila mwana kunda Ye aye ko cooperer kaka na ba indiens po banyokola bana mboka. Kende kotuna bilenge ndenge nini basalaka na ba misala epa ba indiens, omona misolo oyo bafutaka bango. Kasi yo kokende na Inde, yo onyokola indien na mboka na bango, esalama wapi? Ba syndicats oyo bakendaka kaka koluka place misolo ebimaka, ba bilenge nani akobundela bango? Nga naoluka ba sindili oyo bandaki koganga ete bakanga Kabila, Kabila lelo bakabwani na, na Tshisekedi. Bokoki kobundela mpe bilenge wana te, baluka lolenge nini bakoki kosala mpe misala yango. Benge batondi na Limete kuna bakosalisa bana mboka misala makasi makasi, balobaka bango bafutaka bambongo ebele ebele mpa bakolonel. Kasi bino botambola mpo na kosilisa moyibi wana mpo ete biso mpe tobika na kimia. Bilenge bakosimba machete mpo nzala eleki. Bino bosi bomona mboka moko eza kaka bato moko moko wana nde basalaka biloko kaka famille moko moko ya Kabila esalelaka biso biloko. Bino bosi bomona yango wapi? Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na ba clients na ye. Avec ba produits na ye oyo ya première classe ya qualité supérieure oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes! Mokili mobimba eyeba bamama ya Londres baconfirma Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo oyo ya poso ya mama mwasi kitoko. Poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Ewi, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire mpo ya Eden Store, yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ewi, nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko. Eden Store. Kanda oyo nga naza nango nde bayi mboka nyonso baa nango lelo. Na ye na kanda pamba te bilongi oyo tomoni na Union Sacrée, bakanisa te tozobetela bango maboko mpo bakoba na koyiba. Tozobetela bango maboko mpo bachange bizaleli, babongola, batika miyibi. Ngoyi Kasanja ayiba makasi, aboma makasi na Kasai. Ntango azoya, komona ezotangama wana, e moko epesaka bato kanda. Ntango okaka Ngoyi Kasanja, toyebi ka ayibaka boye, Ngoyi Kasanja abomaka boye, ezopesa okanda. Kasi ntango ozoya place wana na Union Sacrée wana, kokanisa te ozokokobisa buzoba oyo osala, okoba nango ti sikoyo. Lisolo ya ndeko Roger Lumbala, ndeko Roger Lumbala, Antoine Tshilombo Tshisekedi akangisi ye te, et puis biso nyonso toyebi ke bakangi ye libanda. Toyebi Roger Lumbala bakangi ye libanda. Rapport Mapping. Eponi mutu te o oh, ekolo boye o oh, oza nani, soki oyibaki, soki oviolaki, soki osalaki nini, soki nkombo no etangami, eza Tshisekedi nde akokanga yo te, eza Nations Unies. Eza wana eza makambo ya biso te. Okende CPI, okende wapi? Ntango nalobaka na bino awa, bato oyo lelo bakosepela, nalobaka na bino ekozala na ngonga moko na ya banza tosalaka émission masolo na Sephora, atunaka ngai bato oyo bakoboma, soki bokosala na bango nini? Tokosala na bango eloko te, kasi mobeko nde ezalaka likondi, mobeko nde ezalaka makasi koleka biso nyonso, nde yango moto esukisaka biso mayele. Okosala likambo na yo eleki eleki mpenza bambula ebele, kasi mokolo bakokanga mpo akofunda likambo oyo osalaki, nde okomona ete likambo wana ezalaki makasi. Nayebisaka ndeko Sefora ete makila bandeko oyo bakosopa boye, lobi lobi ekokomela bango mpenza eh, ebotu na motu, pamba te bango bakokanisa bakosopa makila ya bayimboka lokola bakosopa makila ya ntaba, bakosopa makila ya soso balambaka botie cilabweni, bato bokolia na esengo, kasi makila ya bato. Ntango ozozwa bandeko na biso na Est, ozoviole bango, ozosangisa papa na mama, osangisi bango, après obomi moko, otiki moko. Yo wana ozomona esengo, omeli whisky, obeti masasi likolo, oyebi te ke lelo ntango bakokanga yo, okoganga na nkombo ya nani, mpe ntango okosala yango, okosala na nkombo ya nani? Ngai nakopesa lisusu na rapport mpingi wana, napesi yango lisusu longonya. Oyo tosalaka awa efutaka ma awa. Kasi likambo ya saut de mouton, bandeko na ngai, ezosala mpasi na soni. Nayebi te, Bacongolais toza na mpasi, problème sérieux Tshisekedi aza nango na mboka oyo. Akota susu makambo ya kobongola mitu ya bato to ndenge nini? Saut de mouton, biso nyonso toyebi, ekosunga biso mpo ete baembouteillage ezala mpenza mingi te. Kasi soki biso toyebi te lolenge nini tokoki kotambola na nzela yango, esike tokokima lisusu baembouteillage yango to tokosala lisusu na baaccident na baembouteillage? Yo osi omona saut de mouton eza awa, mpo mata likolo fozwa déjà bande suka ou bien deuxième bande, otiki 3 4e wana ebanda ozwa bino na se mpo bokende. Soki okosala baarrêt na yo, soki okotelema, kasi moto azoya kodévier kaka mpo abosanaki fo amata na saut de mouton, aye adévier mbangu, azongi boye, amati. Boyebisa nga, place wana, bandeko na biso bachauffeur, bato na biso ya bawewa, nalobaka mpe wana eza pepo te, eza be nzela, kasi nzela ekosunga biso tokende na mwa lombango, topumbwa te. Kopumbwa elakisi kokima na lombango te, kokima na lombango te, okotambola mpenza, okóma na yo na noki, kasi na lombango te, opumbwe. Eza pepo te, pepo nde epumbwaka, avion emati. Biso eza mituka ezotambola mpe kobanga mobeko. Ngai na kosenga boye, soki makoki ezali, pamba te Antoine Tshilombo olingi makambo ya koyokayoka bamawa, soki botieli biso fimbo na saut de mouton na bavirage, bokomona so embouteillage te, bokomona lisusu embouteillage te. Mpo oyo tomoni na basaut de mouton, toyebi te, ezalaki esengo ya bonane, kasi na esengo ya bonane baebele bazoki, bebele bakufi. Mpo ya nini? Bozangi kotosa mibeko ya nzela, bozangi ya kotosa mibeko ya nzela. Totosa mibeko, saut de mouton esunga biso tokende na lombango. Ezala te place omata mpo oyoka, eza diemba te. So oza na mposa ya diemba na kati ya fikini, biloko wana ezalaka mwa ndambo, ata esila nango me etikala mwa ndambo. Nzela wana ezosunga biso mpo ete tolekaka. Baye oyo basalaka transport bakoleka mopanzi na se, atelemi na ye. Oyo mpe aza na mposa ya kosala soki manœuvre, akoleka na se, abaluki na ye. Kasi yo koleka na se, oye nanu na saut de mouton, mati, ozongi, mosusu ake kuna, ake abaluki. Ata bino moko, bandeko na ngai, saut de mouton yango ekomi place tosala baspectacle? Ezosala soni, ezosala mpasi. Biso bayi mboka tomeka mpenza, soki toyebi te, toluka kotuna saut de mouton basalelaka yango boni. Tokomi mpenza na suka ya masolo na biso ya mokolo ya lelo. Napesi matondo mingi na bino nyonso badiaspora oyo bokolanda nga na esika ye oyo mpenza bayambi nga ya kitoko boye, plateau cadre ya kitoko makasi, Maria Rosa. Napesi mpenza matondo mingi pamba te ayambi biso tindika bosolo. Tokutani mpenza mbala nsima soki Nkolo azongi te. Napesi matondo mingi na Rifin Kisombe, Papi Kelly, Mike. Tokutani mpenza mbala nsima.